Naza mwa ata biso nde baaventure. Maintenant namonaka komo benganga bongo trop, ba aire mo mpe akomo kosabsense mwa, koya kosala baabsence mwa trop na banini, na barep, na banini. Vision Plus TV, l'excellence et la rapidité. Mesdames et messieurs, bonjour et merci de renouveler encore votre confiance, une fois, encore une fois de plus, dans votre chaîne que vous aimez énormément, Vision Plus Télévision, l'unique chaîne, comme je vous dis toujours, hein, l'unique chaîne qui est toujours là pour vous donner ce dont vous avez besoin. C'est pourquoi nous vous demandons encore de vous abonner massivement sur notre chaîne afin que vous ne puissiez pas manquer des éléments. Karande, Toyo Kanarana Bino, Ngamona Moussana Bino, je suis Mpunga na Kitara sur terrain, na vérifier, kanazwa information à la source. Yango wana nde kaka boyokaki que Cultura Pays Vie, orchestre cher ya Félix Wazekwa Mokwa Bongo ekweleli matanga. Yango tobaki non, il faut toluka moko ya famille wana, tomeka mpe kosolola makambo wana parce que eza sango moko esali biso mpasi mingi. Bomesala na ngai, nasikisaka bino, naportaka bajoie moko ya ambiance, mais lelo so naza un peu triste, eza parce que tozosala élément ya matanga. Donc toza touché, biso bachroniqueur, bajournaliste, totambolaka de peur na baartiste na biso. Yango wana toza na Eclipse mosusu oyo azali animateur monene oyo abinisa binisa bino, le roi de fimbu. Toza na ye lelo, tosolola na ye. Et puis azali deuxième personne après Félix Wazekwa Mukwa Bongo. Mais avant déjà de lui donner la parole, laissez-moi le temps de remercier bato nyonso basala ngana zala na moni maman Ariette Upumba na France, balobi maman te, merci beaucoup. Merci pour la confiance ozopesa ngai. Toyebana kala mingi te mpe ya misika misika kaka mpona mosala, mais opesi nga baconfiance mo boye oyo nakoloba na TV te. Merci beaucoup à vous et puis merci beaucoup au président Jules Makofo oyo aza na Kinshasa awa, tosala makambo très prochainement. Napesi yo merci mingi na mama Agnès Niangasa, toboyinga nga aza kaka wana, madame Nicole Batafe, hein, la présidente de 94, toza wana. Merci beaucoup à vous et comme communiqué, le numéro qui est affiché sur les bas des écrans, c'est pour vous. Si vous avez besoin que tout ça, la promotion et l'album na bino, la promotion et l'activité na bino, to boka bino mabanga, ozana ONG olingi to kita, to filmer, comment est-ce que ba don ekopesama, contactez biso na plus 243 89 83 23 156. On est là pour bien se dialoguer. Voilà, sans plus tarder, je m'en vais à saluer mon invité, Eclipse Monsoso. Bonsoir. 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 Comment vous allez? Ouais, je vais très bien par la grâce de Dieu, donc vraiment bien. Donc très bien wana na contexte qui est toi bana Nzambe, mais très bien penza te po tokweli likambo toza matanga. C'est très bien, on est à santé, ça bien, mais on est moral. Et puis quand on a deuil, on a deuil vraiment de perdre collègue, masta, ami, frère, donc on a pas si mawa. Voilà, bobungisi collègue na bino Nono Chaka, mais yebisa biso no avant obetela biso, orelate biso mwa histoire mokie ndenge abandaki maladi ti akomi maladi. Mais Nono Chaka azalaki nani na kati ya orchestre na bino Cultura Pays Vie, puis azalaki na poste nini? Soki mwa petite histoire wana par rapport orchestre. Bon, Nono Chaka azali kaka animateur, animateur simple na Cultura Pays Vie, mais azali mpe ancien po Chaka déjà kota Cultura avant ngai, ngai ntango na okuta ye. Ah bon? Oui, bango bazala déjà avant na ba Moïse Chine, bilo mwa bon. Azali kaka animateur, animateur au sein du groupe Cultura Pays Vie, voilà. Voilà, Nono Chaka atiki biso, toyokaki makambo ebele ebele avant liwa na ye. Nono Chaka akomaki aveugle, Nono Chaka boye na boye, mais yo moto oza na kati ya ndako wana Cultura Pays Vie, meka mpe korelate biso ti akóma na niveau ya akufela, baétape nini alekaki nango et puis pourquoi ekomi ti na niveau wana? Ah, bon, ezali kaka ke ne ezalaka mwa mai bu akomaki ke esali ke mwa mai akomi aveugle ti kandi ezala tovandi kaka brusque, tomoni kaka bu ono Chaka amona su te, ah. C'est-à-dire boyoki sango te, bovandi kaka boye, akomi mama aveugle? Te, bana déjà aire moko mwasi tozala na rep mo abenga chef. Ah, nde eza na lo noya ta noya ma te efana mpe mona mpo santé esente edérange mwa mokili. Ah, Chaka nini otina oka neti mwa misu ya mo boye neti koswa loin, azali sangaka boye mwa misu neti mwa koswa bani bani. Non, il faut na aya na pema nano, namela bakisi moko comme ça. Lobi na bajour mosusu naza mwa ata biso nde baaventure. Maintenant namonaka komo benganga bongo trop, ba aire mo mpe akomo kosabsense mwa, koya kosala baabsence mwa trop. Na banini, na barep, na banini, nakozwa mpe mwasi mwana mai nazobela sande mpe okoma jour mo mpe boye bo oyokaki non, Chaka akoti palais, akomi aveugle. Donc elekela biso fort, neti nga esala yanga mpasi makasi mpo nazala ndima te quoi. Après tomekaki mposa osusu kosala atake orchestre na ye quoi. Tozwaki mpe monstre, atinda mpe mwa mbongo kana eza bakei na hôpital mpe baophtalmologue balanda ya misu, qu'est-ce qui ne va pas. Biso toyebekaki non, eza nango ntanso misu baotraite, babonga na ye mpe bakei mpe bato baophtalmologue batali mpe misu banga tutututu, basisi bapesi bakisi, azomela ti mpe basisi bakisi tu, baese nde aza boye normal. Tension misu nde emataki, sikoyo ekiti, ezongi normal. Ifala mona na namoni te boye ya so makambo na so médecine te, kosenga sikoyo fo ekomi makambo mosusu. Donc après wana sikoyo nde ah ekomi ke non, toketala mwa mai mpe na palin, tovandi eza nde o te yaya mystique mpena. Donc kutu baomemanga na baéglise moko boye, basambela yanga, balanda yanga baprière, banini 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 wana na kota famille na bon ya balanda sikoyo wana toyotali na bamisi na bato ya bureau chez na palin. Ah ya sikoyo baéglise yango baotraite eleka ndenge o te, ekende mwa mpe nalanda ya baprière, bapesa mwa bajus moko boye ya bapesanga bajus moko ya soki ya pétrole so ndeni. Ah, ese Chaka ema nde oza mpena boye na ya faut tika baaventure, faut ozala mambo sérieux. Yo ozobela miso, comment bakomesa bajus ya bapétrole o te? Ya église wana moi mwa ça va, nini ake na nde mwa prière mwa ça va. Ah ok, tosoli mpe na si topesa mpe la biso ozongo na biso bani. Après tomaka etani ezo kos'empirer, kos'empirer, kos'empirer kaka. Donc emoka o non, momi na ye asali gaffe, soki bakangaki ye sono mobali so mpe ndeni mama boye ya bien te kaka. Donc biloko moko boye. Donc momi moko popof na miti kuta kima aza so ata kima na bana kenda na bana so Angola, ye azwi AVC na liboko na likolo, donc paralysie. Ah, elongi kozala aveugle, ekomi mambo AVC. Mais botika so mpenza biso tokotala ye nde ezalaka bo ata Chaka moko bombabomba ota mosu aza kote mosu na Kimbanseke na église mosu apengo moye bamisa bokee kuna ya te, bokee kuna te, batika consigne ke soki toye tokota te, tomonaka ye te. Même bamisie mosusu na batémoignage ya bamisie mosusu bakenda kotala mpe bamona ye, baboya bango bakota, comprendre bamisie ya biso te, mais baorchestre mosusu mpe balobeso bakenda, baboya bango bamona Chaka biloko ma bon. Donc ekomaki non, bapesi baosine so vie so botiki Chaka mato mpona mito etana ekomaka plus en plus grave bandenge aza mpena boye, faut bobenga presse, boluka solution mosusu mpo bozwa ata ya makasi, bobotola ata makasi na maboka, parce tomona famille parce aza changement eza te. Po biso tozalaki mpo tozwa Chaka, tokende na ye avant ba AVC ezwa no tant tokotala ye toyese Chaka, tozwi bacontact na bapasteur moko boye ya bien. Lobi tosali mpe barendez-vous, lobi tozwa tokende mpo bapasteur moni ezalaki. Après wana lobi no tobenge boye mpo tozwa ye, ekomiki o non, noko na bango abi o non, tobotika ye moko aye mpasi na okende na ye, bango bayebi mpasi nini bakomema ye boye na boye na boye. So ezalaki biso ya mise toya bato ya moto so mpe bandeni tomoniki bango tokowele mpe na famille te, parce que ya famille na totika na biso mpe depuis famille mpe ezoyeba baluka bakende mabe, bazongo mabe, basala mabe ntina lelo ya kufa lelo boye, comprend solution mo ezomona yango te. Soki ntango mosusu batikalaki biso, mais ntango mosusu mwa ntango mosusu Nzambe yanga asala bandenge moko boye mpona azwa sa mosusu guérison. Mais côté ya membre ya bafamille na bango, tolandi-landi mpe bango avant déjà baincriminaki bino na kati wana ke bino nde bosala ndeko na bango akufa, parce que basengaki bino bofaire voyager ndeko na bango akende ozwa te basoin na libanda ya mboka, mais bino nde bolingaki te kata. Alors famille na bango basengaki bofaire voyager bango, bino boboyaki. Mais lelo namoni olobi ke bino nde bosalaki nyonso, mais famille na bango nde elingaki. So wana na bandeko ya Chaka na oyo ya solo, oyo ya pirate te, bayebisaka ke non, kitika toza charge Chaka, tozotinda bambongo, totinda mbongo ya bana mamu nyonso wana makeyela balabala. Les gens balingi koloba n'importe quoi, bamono baba bagafe baleki na télé, baba bake oshaka kufi mpona ayina bisimba nsima na bakisi bafamille mo moto eloba bon oyakende so pa marabu mwa sokoloba na bon mpona ndeko na bino moi babi lo nini baloba te. So bandeko ya Chaka bia bayesa bango voyage kutika na parce soki toloba makambo wana, donc tika na eza ke Surtout même grand frère wa Shaka, ya Shaka aye pas presse, aya osala makambo nini bayosola na Wazekwa. Tuna ye biso ya na bango aza na poto matapart. Tuna ye jour bokutana neti matapart ayaki pa pa Wazekwa emeti akosala nini. Comprendre? Depuis baya basola lisolo basola tozelaki ti lelo azonga mpo baréalise aya su te. Donc baya presse abengisa na yaka non mwana leki na bino boye boye ma to soki moyen ezali yaka tosola ngai en face otinda Shaka poto nga mbongo ezali te na na mbongo nanga api basoli makambo nyonso concret nde bayokana epo ezali nga na otya boye nde motya boye totinda Shaka miki depuis abimaki akenda ti lelo le Shaka akufi. Donc ya mabilo mosusu nti kutu aloba na batele on comprend. Donc biso ozoya so Shaka moto ntango babengi biso babi nde eza boye na miniti oyo so botiki Shaka ma trop po eta mwa bapeti ne babengi na vie so botiki Shaka bonika ma famille aoda ye na miniti oyo AVC beti bani bosala tu boluka ata bambila bozwa ata ndenge makasi. Ah, namoni ke esenga mpasi ake na informe prise prise babe eta Shaka na miniti okomi critique dans AVC bani so otiki ma totaka misi ya biso. Ah ok, tosali tout na toki ozolema motu mo na oyo ma ozwa ye na otraite bien moto yango ya na tala na Shaka baseka na bi oh mais ini aza baza aveugle te bavoile misu na kindoki ndenge azala mais soki nasalisi aobika akoma bien atouche ka Shaka papa pa première soin papa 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 oyo Shaka esa ma bato bino nyonso oyoki nayoki bien bapasi mosusu nyonso oyoka ediminuer nga fo nazalaka na moto eyesala ke se wana mpe azalaki nganga. Toye nganga te, aza ma moto atraite na kibo nzambe na ndenge mama biso bamanganga tokela banganga baa baesiko bafakwa babanga kolekisa ene mpa nganga te bapesa neti loni comprend eza moto asala makambo na kibo nzambe pa traité banini banini oyebi ke comme soki oyo alanda apesa chaque traitement baprière banini banini oyebi ke un moment makomoyamba ye bien te baotya ye abengama mposa bindi eza vraiment boye naza dérangé mpo achaka na na travaille bien te kosoma ena sese mwa batyanga bakale mosusu bazolobaloba boye na boye non comprend baza empêché asala mosala so moyen ezala ayaka na traité chenga ya palais bango meme mpe Shaka epai na ye kuna batraité azotraité azotraité oyebi ke Shaka akomi okende eta akomi kos'améliorer mwa moke oyebi ke bakomi koattaquer susu na famille ya motu wana on comprend. Donc tozolaki kuna ntina motu moto wango abandi otraité bani bani kana explique mwa bamotya ye bakale soki aye boye omona baya babatya ye manesi kwa singa bando traité Shaka na ndenge apalais oyebi ke na minute wana koso te bato wana oyebi ke na moto wana beng asenga abandon mpo aexpliquer so wana nde eza boye ya mama misiki ya makasi niveau likolo taka na traité ndenge akoma traité chaque boye akomoka mwa bien neti obonga oyebi bakoma attaquer na bango famille ya moto wana bakoma attaquer momine bakoma attaquer baproche ne bafamille john nasenga bana bino eza boye na à l'aise te baattaquer famille na nga na préfère mine tika donc ekoma ete eloko moso okoti yango baleki yo so okota donc santi donc naye te so ezali makambo nini yango donc oyo na nyonso oyo esalama parce que moto yango azali ti elopa eza avivre soki okutani mpe esika na oloba naza babiloko moko boye biso toregretter nango fort et puis si je comprends bien kindoki ekota na kati ya mamongo. Oh boyo ti tosola boyoka si yo okomprendre te mama. Yo nakomi ko nakomi na sikoyo ke mama kindoki na ti tofanda so tosala so émission bana te liwa Shaka eza liwa mwa misiki ya liwa normal te bon eya liwa molili ya misiki eza ya misiki ya kindoki ya bongo comprend donc ya mamu te kosoki ndeni rien comprend. Donc toregretter yango puis elo esalaka so mpasi omona ke mwana mai mpena akufa depuis 11 heures mais de 11 heures wana batiki kaka bona kati ya ndako ti ba 16 heures bato bayotimba bango babengaka na 16 heures mpa baprésident baprésident ya bashiko babenga ntango locataire na bango na kati ya bapango kobeta lisolo. Ah, locataire amona to ndeni moto akufa depuis 11 heures mais ti sikoyo na bakende na moko te eloko te tokomoki ba après midi locataire to abeti lisolo lisolo mpe komotambola tambola papapapa ti ekóma na matoi baprésident baprésident neti baye na kati ya ndako akuti moto asa kufa na ekala. Depuis 11 heures. Mon président moto ayesanga bi totuni bango siko président bo pwani bavandisaki bo président bi totuni bango pwani botikaki kaka bongo na kati ya ndako oyo tozobanga na biso bokoyebisa bato bobanga neti eloni seke boza kose reproche likambo boye un temps bango babenga nde eza tokotika Shaka na morgue na lela fort. Donc wana bato bapeti na nga bapeti ya Shaka baprésident babengai nga donc omonaka eza tia basigne ya mwa bien te koma moto akufi na 11 heures bino ti ba 16 heures wana boinforme moto bozobanga kokende na morgue po ani namoni mpe bato. La voix de Dieu, c'est la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Moi, bakende babuki paye na bango, batumbi paye na bango, parce que bayebi bato tu bacomprendre bango makambo basainte eleka. Bayebi na mwa histoire. So okobeta solo ke o mama malade, chaque année eza mama kitira pe moto akobeta, okosi yango ku te. Bayebi source na wana nde bozo bamwasi na sala badeza bato tu na Njili bayebi yango. Asaleli mwa bien te, osanti ke mwasi azalaka komaki envoûté mpo kosala eloko ya bon. Donc toregretter nango makasi, voire même bagrand grand frère mona mona atali na émission so baki: "Oh non, Chaka so akufi mpo oza batambola tambola na ye, bisimbasimba, bikotakota na ye wana." Nayebi kutu na marabout mo bakende kuna pa marabout mo boye so na zandu so bapanga marabout, asengaki deux personnes. Yango omoni ebomi. Ah, yo komo koyeba bongo petit frère, no, il n'est plus, akufi. Donc ozolinga neti osuka neti maboko neti makambo neti yo bino boyebi eloko te. Nango atuni yo ke nango akize bino ke o bino bino bosali makambo yo moko mosamba o biso kutu te. Yo kozala okende papa marabout nde mo ndeni oyebi makambo pa marabout. Chaque moto abetelaki yo na minso mpe adaya mowei mo aloba ya te. Donc yo oyebi bango ndeni. Donc osamba yo moko David, batuni yo eloko te. Donc ma trop, mais biso atake bahumain toza na, et puis atake famille na ye musical, toza tozelaka lobi. Tozala monsieur Google, monsieur examen monstre, tosalaka de façon oyo ndeni tokomonela. Tosolaka na famille mpe mpo tona choix te, tomeyaka kosala corps ebima, tolela ndenge bien. Voilà, bayimboka baloba ma esopani, eloko asala so eza te mpo déjà moto akufi. Mais ntango yo oapprenaki ke bayebisi yo ke ndeko no Chaka akufi, ezwaki yo wapi et puis esalaki yo nde? Nayebisi yo, esali yanga mpasi fort, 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 fort. Nazali na salle de bain, na olave bu ntongo apele nene koti baesinga na président abengi ngai, esinga chief na mito Chaka daye. Donc tozali kutu ana kati ya palin chez bango, tozwa ye, tokende na morgue. Nabetaki, donc naoka neti émotion de vertige mo nde mokili ebaluki, mpo aza moto mesala déjà trop, tokoma déjà plus que plus que koleka kuna na baami, tokoma famille. Esala passe fort ti sikoyo toka na kati ya douleur cultura mpe vi mobimba. Donc ma trop quoi. Voilà, basouvenir nini ogarde ntango bozalaki ensemble na baconcert, na bahôtel to bando voyager? Bon souvenir nini ogarde mpona to mauvais souvenir nini ogarde mpona? Te, c'est un mec bien, aza moto moto tozala na ye très bien, toza voyage na ye, topase babon moment ebele. Mwa bokende voyage mosusu, okende na ye, tozala mpe chambre moko. Mwa nati na Nigeria, na voyage mosusu ya Nigeria, tolala na chambre moko. Voyage mosusu mpe ebele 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 na mikili totambola na ye presque. Nazalaki naotika na Allemagne, tokende su ntina Hollande. Ama pire nga moto azozala na ye tout tout temps tout. Voilà, donc tant tokómi mpe mikili, biso tellement tozalaki déjà poto déjà avant ye, tellement ezali première fois na ye poto, zwa ye mpe ma natika na maboko apisi na so maye maimona site maimona taka. Chaque première fois ya mikili, il faut azwa encadrement, il faut ya bavision ndenge kokendele ti mpe ya mpe encadrement kitoko ya mpe ti azwa mpe g ya mikili papa papa ti mpe azonga bien mpe ya mpe bakare na ye na masa. Tozali tosali mambo ebele quoi. Donc mauvais souvenir eza vraiment trop te. Donc eza vraiment trop te, ezaka ta mosu nde tokata baolympe ba deuxième tour ya biso, tokanti kobeta Zénith po ye tokendani na Olympia te, tokobeta sikoyo Zénith wana nde tokataki banini wana. Na un moment badiscussion moko mike mike ezali kaka entre biso en tant que bahumain, mais mingi ezalaka basouvenir ya bien nde tovoyage na ye, tobwaka nde badisque film, première version film tobwaka na ye, obwaka na Kongo bolingo ebele, na Kongo vraiment mosala ebele o mesekukele likambo na moto te ngoya o. Ah, makuta didi ye, makuta didi ye na premier album na nga susu nabwaka na Culture PV. Et après tobwaka na yango nzela moko. Donc tobanda, ye banda mpe kobwaka na mamo na e, après nga mpe na banda kobwaka na e, après tosani dio mo boye yanguza mari mwa milingo kishina kibanza o malin o malin o malin culture pays vio oh, oh, et c'est gravé pendant abna masa masa maintenant deux fois te. Donc wana mawa, tozela kaka nde tosola bafani na biso, bozela kaka programme bozwa nde boyeba nde tolela nono Chaka. Voilà, ce que programme wana ekodépendre na bino to na famille na bango, bien bosangana mpo boyokana? Kasi fo toswaka na famille. Famille bango nde bakolo mwana, biso tosamama nde na biso te. Biso toswaka na famille, toyokani papapa bango te. Biso tokoki na biso, tosuki na boye. Ok, Biso ozwi de wana ti mpasi tokende yango quoi. Donc toyaka obligé, faut toswaka na famille. Aza bandeko na migrant na bango, mata part aza na mikili na vie na bango, mosusu mpe bazazaza bakina wa. Donc Sikoyo bosali ndeni mpona bana oyo atiki? Parce que tomonaka mowei soki akei, donc moto soki akei, akufi. Mwasi akima na bana, ozoka te. Mwasi asala chaque coup. Akima na bana, bamona na suki. Coup d'état ya kindoki ya nyama, beta mama na désert na mito momi ana Lwanda na bana oyo anaki. Ezaka mwana Chaka liboso abotali na mwasi mosusu, mwana Chaka, le grande fille na ye. Kaka ye moto aza na kina mwasi mosusu wana atama bozoba, asalaki soni trop, azwa bana, kimaki na Angola. Est ce que bopermettre bato nyonso baya na matanga? Tomona bamatanga mosusu ekomi o yaya te, yaya te, yaya te. Tokende matanga mosusu ya mama Lacoste na Yolo, ekomaki ye kuna yaya te, kinganda yaya te. Est ce que ya bino bofungoli porte, moto nyonso akoya de? Bon, biso eza yango deuil, eza yango deuil. Babi nde tobanda verbe mpona kokitisa motema. Moto azolela, foka kolela na ye. Donc eya matanga, toza na matanga, donc toza te totala bilongi te, boyebobo te. Surtout baanimateur, eza matanga na bino baanimateur, boyebi mwa tour. Soki instrument ezala wana, oleli mwana no chaka na façon nokani tosala mpona pauvre cellulaire et tout. Donc ainsi va la vie. Donc eza nango deuil, eza yango te mpasa barancune te. Donc eza tolela nde motu. Donc voilà oyo nga koyebaka yango wana. Na compte ya Cultura Pays Vie, mwa chamo ezoko se préparer. Bon, biso déjà ata tosala chant, tosala chante Chaka déjà. Donc Cultura Pays Vie eza déjà nono Chaka. Donc l'essentiel des temps de tobeta déjà bagénérique déjà na jour cornel temps toyeba déjà ah makuta didi. Donc eleki kuna, bamatch nyonso bato bakosala, mais toyebi nano te. Totala na soki moyen eza mpe tosala na biso. Mais déjà Chaka déjà c'est donc wana. Donc ti Cultura Pays Vie eza déjà, eza déjà représentation ya Chaka mobimba. Donc voilà. Voilà, lelo toyaki kaka mpona tozwa bainformation oyo sur deuil. Nayebi te soki mwa liloba soki ozala na mwa dédicace, soki olinga. Liloba esusu eza kaka keno bozela. Donc nde eza kaka wana. Na remercie kaka mimi bato ba de cœur na biso, neti ba Enik je suis Kakuji na Québec, ba nani, ba Rodi Mulenga Vata na États-Unis, ba Balidi Matondo, ba Jean-Claude Chibondo, baprésident d'homme na Lille, banani otu, ba pasteur Padou Peti, ba Tete Ndai, bino tu, banani tu, baoyo tu bolingaka Cultura Pays Vie, boyebi baprésident d'homme na Lille, mayima emona facile à garer, botanique oyo bilele petit nanga idolo tumba, bino tout. Donc Nzeta Moselu, nabosani te, oza na de cœur na biso. Et puis baoyo baza na posa ta mosusu, baneti ba Bruno Lubika, argent propre wana, batikaka biso te, baza toujours na biso. Donc deux fois te, baoyo baza mposa contacter ngai, baoza na plus 243 81 91 89 741, plus 243 81 91 89 741. Bozunga moko yesu, tosola à l'aise. Et puis après ça, boyebaki album nano mpe ezoya, article 23 oyo topapa malembe malembe. On a si après tokomi ya presque à la fin ya baboulot yango. Bientôt ya bozwa yango avec mes deux chansons oyo na signé na kati, notaire de BX na deux fois maître na sali featuring na depuis Pomba Nuance, et puis na bagénérique so tobimisa article 23 na Kilelo. Donc wana après matanga nde tolobela yango bien bien bien. Mais pour le moment yango wana quoi. Donc toza ensemble na bino, bavie na soki mpe likombo microson, boyebi banews mpe mosusu ya biso, bokozwa mpe na chaîne na biso Cultura PV News. So bokoti, bomona bango mpe kaka ndenge ekendele. Donc voilà, baJP Lukombo, bino na Paris, boza wana, bavie na biso, mokonzi Suza kutu Léon, bino tout. Donc voilà. Merci beaucoup à toi, la plus belle dame, Bella Dinganga Balobi, Maman Mokonzi, couleur d'origine, sans maquillage, mwindo angolo, bambote trop, yeso tangi, faut tanga rapé. Hein? Raphaël Walukonka balobi, mon boss, mbote no ya trop, place oza na pale wana. Napesi su mbote ya trop na mon père biologique, hein, l'apôtre Peter Mpunga. Napesi yo mbote ya trop, bana nyonso ya Irumu, hein, na quartier Yolo Nord wana Irumu. Napesi yo mbote ya trop, manager Pia. Napesi yo mbote ya trop, Teji Manketo, Joël Ngumini, Mboe Sakui, Christian Makofo. Napesi yo mbote ya trop, Glody Makofo kuna na Allemagne. Napesi yo mbote ya trop, et puis Josué Anga na États-Unis, bambote ya trop, Bed Anteti, napesi yo mbote ya trop, les États-Unis. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Je pense bien que bouti kolanda Eclipse Monsoso oyo ameki mpe koexpliquer par rapport ya liwa ya ndeko na bango Shaka, ya Nano Shaka, atiki biso. Programme bozela kaka, tokocommuniquer bino, tokoleka mpe susu, tozwa programme. Mais mpo na lelo, natiki bino wana. Numéro eza wana, basuggestion na bino, baremarque na bino esala biso bien, bobenga biso. Rendez-vous na biso ezwami na mikolo ezali koya na bainvité mosusu, na baélément mosusu. Au revoir.